Eza Carine Mokonzi moto asali boye. Carine Mokonzi moto nga kutu Carine Mokonzi nga je m'en fous de ça. Ata bolobi échanger nga ki Carine Mokonzi te elongola nga France te memi nga ki insonson. Donc lokola esa yango te je m'en bats la race nde ba française balobaka. Donc ezaka mpona oloba tozelaka te ekoma trop tard ma sœur moi lelo soko okufi ndenge oza wana. Hmm? Naza na mawa parce que namoni makambo moko depuis lobi elekaleka ezomata ezokita en tout cas eshokaki nga epesaki nga mawa lelo so okufi mama yeba totya cotisation tokolata bachemise ya noir barobe noir ekobima kamera ekoya batelefone bato bakosnape bato bakozwa bavideo batie na bainstagram facebook batie bato ba youtube mpe bakotiseli yango mpe mbongo alors neti nga karine ezali esengo na nga te namona yo kokufa sikoyo lokola ekozala esengo na nga te nzela eza moko na ekomeli yo trop tard te mpo nayebi place oza nayebi ke otala nanu ekomeli yo trop tard te lokola nanu ekomeli yo trop tard te mama tika na yo banzela wana ozoloba nakokende mali nakokende kotonu nakokende so solution ezalaki batindela yango ata na mosika otelema batindela otelema ovanda ata hmm? mpo ya nini baotinda te donc mpona olobake baza limite moto azalaka limite te eza nango kaka nzambe mpo mona kaka monoko na yo moko monoko ezalaki mpona esukisa bato motema efo finga kaka libola mama na yo e ya papa na yo e ya banani ya bato nyonso lelo komi so na oloba libolo te te yo efo loba mpo yango nde solution yango nde fin suite mpo omona ke okomi na suka exe bateyi yo e banda oconseille yo bagrand mot te koloba te oyokela ye nani bomona nzambe ndenge abetaka epuis nzambe abetaka moke moke wana eza ebandeli wana eza ebandeli mama kozela te mokolo mosusu olali lisu moko ebofungwama kozela te koma liboko no moko olingi osimba ata boye eboyi mpo ekoma eza etape par etape mpo ya nini koluka ya presse ya presse olingi ozala na biloko nyonso mbala moko mama course yo na nani biso tosali basuccès totambolaka makolo tokufa ta toliaka na poso kitoko tosali basuccès pendant 3 ans bafingaka voyagera te voyagera te lio toa na kati ya france bato bakangi minoko oza parmi bato bayoki mpe soni yo ozalaki mpe parmi bato bandolo bakokota te akokota te lelo omoni ke ozwa meme pas courage ya otya faux de te na yo moko mak ya yo moko okokopakola te nzoto ekomoboya mpo ya nini olingi oleka boye bamona yo oningisa eske oteyama te teyama ko yaya so okufi oza no moto ya liboso te en tout cas nga naozala parmi bato baoyoka mawa mpona okokomona te mopagano akufa na ignorance mpo soki okufi mpenza eya mpenza direction polele polele lifelo Donc yo prière kutu yo osalaka na minute oyo eza mpenza osalaka repentance sincère en plus oyo ezowuta na kati ya motema nokotala bato tomoni bato ozotala bato motema epasuki bobenga te moyen na yamba eza te malheureusement na oyamba te nayebi bato babengaka na bakontikolo bakokipe te kofula ete te a eza yango esu mambo ofula te eya mambo okipe te oyo akozwa yango ndenge azwi je m'en veux pas la race kokufa mama oza moto ya liboso te oyebi visa aningisaka visa mati boye azongi boye. Akufa, eloko echangea te, bato baliaka, bato batambolaka, vie ezocontinue, bato bazobota. Oyebi masirika star masirika akufa ye na babiso oyo solo kutu te ke un jour mpe tokóma mpe na posa mosusu tosala mpe mwa théâtre mwa na lekeshu tosika solo kutu te. Tokenda matanga mpo ani star akufi, echange nini? Elamusa ye, elamusa ye te. Mokili esuka ke mokili etelemi mpo star akufi, yango wana bato baliaka, bato bamelaka, bato bazobota, la vie continue. Donc elakisi ke même lelo soki tolali tolamuki, okisango ke okufi, kokanisa te ke naoloba ke mpo osala mabe te mpona bakisi osimba nde okufa te. Na biso mpe bato tosimba bakisi te, suka na biso liwa. Me kufa liwa mama ya Nzambe, oyo ke Nzambe mo adeside abendi molimo no na kimia. Kokufa liwa te ya mokili ozalaki na esengo te, oke esu liwa ya moto. Imagine kaka so ozolamba ta semo poto poto wana etangeli ta nde eswaka na motema. Sikoyo okende lifelo, moto na moto, kawa vino mobimba ya libela na libela. Mpo nini? Mpo olingaki kolakisa bato, bato olingaki kolakisa wana mama, mosala bato yango wana, mosala bato koloba, mosala bato kofinga, mosala bato. Donc lokola eza mosala bato, yebaki bato balobaka kaka kaka, bato bakumisi yo lelo, lobi bazala bato ya liboso. Yo motala bato banda obetelo maboko ti bato banda okumisi yo, ye twaka nde a na poto, ye aleki yo, ye twaka ye, ye akotaka boutique boyeboye. Me lelo ya kolala na mbeto, omona ta moko mikuya, pardon déranger la, okoma osenga ba 50 euro mpona olakisaki omona esu motu te. Ere ozoka mpasi wana na nzoto, est-ce ozoka wana motu? Po bino bolingaka bato bamona, olakisa bato oyoka wana motu te. Et puis ata moto ayo otali lelo, aya atali yo lelo, aya atali yo loboko na 3 fois, 4 fois, oya te. Aa na baoccupation na ye, aa na baengagement na ye, aa na barendez-vous na ye, il faut répondre. Donc mpona oloba vie ya moto eza moto ye moko. Bongolano motema, tika distraction mpona omonaki yo moko, omonaki babikotakota wana okotaki eza na sens te. O soki oza star, il faut kozala na bikotakota. Nani ayebisi yo soki oza star il faut kota bikotakota? Nani ayebisi yo? Bikotakota okoti lelo, osuki nango wapi? Ye moko omona te na peme ekomi ya koluka na vo echange, okomi nazonyokwama, nazoyoka pasi te. Na onyokwami te, wana eza ebandeli. Soki olingi esuka wana, mama, luka luka nzela ya Nzambe. Yo prière na liboso ifo ezala repentance. Yo ifo osengaka kaka pardon, yo pardon nanu, Nzambe alimbisa yo. Mpo bato ya mokili baopi elo te, moto ata alimbisi yo, opesa ne yo elo te. Ya nayebisaka bino, biso tosalaka na biso baloyenge na kamera, osali mwa badélire no, me na kuzu bagenou na biso ekoma noir. Soki Nzambe akoki prière nanga to oyoka ata ya mama nanga, aoyoka ya bandeko nanga. Yoko na famille, yo moto okoma star, moto aloba na yo te, famille mpe mabondeli mpe eza te. Sikoyo oyebisa ngai nde Nzambe akoki prière no to oyoka ye nani? Mpo mona okomi na suka lelo, komi obwakela biso bakomba bandeko no, bandeko na nga, bafrère na nga, na pie bango mbote. Mpo omoni ke bato nyonso obwaka mabanga, ere eyindeli yo, moto aza te. Famille no baasime quand même, bakangi motema, bateke kaka ete makila na biso. Yo moko omoni, est-ce mokili esuki kaka banimero, kaka telefone, bato obengaka, omoni ke baoyambo esu te. Mama, pavillon, pavillon ekufi, babuki, okomi wana déménage, nazwi ndako ya sika te. Loba vérité ke nazongi epa mama ya biso. Moto ando ofutela pavillon, est ce que akufi? Akufi te. Mpo mona ndenge soki oluki ya presse, balobaka. Diable apesaka, babenga yango courte joie. Oluki succès, natambola na mituka cher, navanda na pavillon, bayemba nganga, nasala boye, ngai naza na site na ngai, mbala makambo nyonso omoi ndenge nyonso mpo mpo omonaka ya diable, omoi ndenge nyonso esili na mbamo site mbilinga ekota na site, mituka emati kwa ba brique na brique ya poto pavi ekomi explication ekomi mpo babwakela yanga maladi odeménage osoki babwakela yo maladi kende epa nganga wana okendaka ye bazongisa yango retour ya l'expéditeur oboye nganga oyo kaka kopesa oko kolongola te non mpo omonaka aza limite. Moto akozala limite te mama, eza kaka Nzambe. Ata olobi okoloba na bato no balobi oyo bakoloba, nga je m'en fous. Mpoka nde nayebi soso lelo okufi na oya e avant okufa na préféré nateya yo oluka no nzela Nzambe. Tika koyoka mokili soni mama, ndimela Yesu lokola mokonzi mpe mobikisi na yo. Luka nzela Nzambe mama, obika epa Nzambe. Trop tard ezalaka te. Eloko ya grave oyo osali eleki monene na Nzambe, namoi na nga yango te, namoi na nga yango te. Ka nde yo moko bandi koconfesse ndambu ndambu, bikota kote tanke star oso yo okota ye bikota kote tanke star so mpe bato yango mpe koto banda okota baya mpenza bato ya makambo ya solo o oh. Bakomiswa bonne santé, babikiso okoma bonne santé, babalola situation, zonga pavillon, makambo echange, ezongela mituka, mata kita, sala boye mpo monaki bakomi limite. Lelo moto akozala limite te mama, ezalaka Nzambe. Azanga limite, azanga frontière, ntina mai ya okota. Lelo omoni posono moko okokotyongo ata foye te te. Yo moko bana sa video, j'ai plus de 30 perruques, lata esu perruque. Biso tokomolatelo, tokomolatelo ba perruque na France o mboka na yo, tokomolatelo. En tout cas esala nga pasi na mawa. Nga ata nalobisa motu te, ata moto aza ennemi na nga mama, aussi longtemps ke obomelanga motu te, towelela na biso mpe eloko te. Ke yo obendaki sak moko, nga mpe nabendi, toweleli mama na osepelanga na liwano te. Esengo na ngai ezalaka na mona ko na coin na yo, nga mpe na coin na nga, mais ozalaka en bonne santé, parce que so oza bien, kolala kolamuka, espoir eza. Bible elobi le panier circule encore. Donc ti aussi longtemps nano okufi te, oza bongo, Nzambe azopermettre makambo wana ekomeli mpo yo moko ofungolaki porte, yo moko ofungola porte. Nga nakota ndako ya nganga te. Internet babwakelanaka mbasu lokola mai na kini. Bino moko bomonaka bafi internet, yo moko kutu tema osolaka na bango, omonaka bafi internet nde baza kaka alalela miki e mbasu. Yo kota ndako ya nganga te, moto abwakeli mbasu ezwa te mama. Nzambe aza injuste, aza injuste te. Donc Nzambe aza juste, ezwa te. Oh, parce que soki okei na ndako ya nganga, okosimba kisi, ofungoli porte d'entrée. Yango wana omonaka to niati epa nganga, totala yango meme na film ya baétranger, ya banigeria. Banigeria okoti epa nganga, oniati, bayebi oh nganga nayokanga mobali na nga. Nganga opesi wa condition, mama topesi okisi. Motema epasuki, motema ezopelala. Oyebi antika soko ekomi kilo na okrate ezo bati kobenga ye na oyamba ti lelo eza ya oyamba ti. Baconseil na bino bobomba, botya bapoche. Bible elobi ce que l'homme aura semé, il le moissonnera. Oyo lelo ozosibir eza oyo olonaki, obuka, ozobuka. Soki epa nganga na nganga koyebisa yo ndenge oniati awa, oye topesa okisi, tyela ye na biloko, osala boye, mais soki obosani kotya yango na biloko, yebaki obela liboma. Yo sikoyo okamwa ete nganga so eza boye na tiki, akoyebi biso mama osimba te lokwa makono eniati awa. Ndenge obima wana, okoki obeya liboma, okomi oblige. Tala vie okoti. Motema epasuki. Okoki okota no vie moko oyo oke bakomi kooblige yo makambo. Yo okendeli no ntango mosusu mpo na likambo moko, okendeli no mpo na eloko moko, oyebi conséquence na yango te. Mais ere balakisi yo conséquence, oyebi te. Nganga na tiki ya biso mpe ke ndenge obima, so osimbi yango te, obeli liboma. Okomi obligé kaka osimba mpo otali kaka eh, nabela liboma, bon, nasimba. Ozangi kimia, vino ebebi nango. Et puis epa nganga ezalaka te ke lelo okende osimba kisi, nakanga mobali, esili lelo te. Ekomi après 3 mois, otie kisi wana, omoni ezosimba esu te, ozongi epa nganga, ayebi so esusu te ndenge wanda otya na biloko olia, tielaka yango esu na mai, ebakisama kaka. Ezala boti kobenganga ko ebakisamaka kaka, bacondition ezobakisama. Nde omonaka moto akomi ntina niveau aboma baparent na ye, ntina niveau obomi mwana no sans oyeba, mpo baolakisa te kooboma mwana kuna, baolakisa soso. Omoni soso cuba ye kaka mbeli, boma ye, makila soso oyo omoni komo balukala motambani. Yo bomi soso, 2 jours après mwana akufi na ndako, okokoloba te, okomolela mpo monake diable aza na eloko apesaka motu te. Au contraire, oyiba po ere yo oki oluka to mosu mobali alingo mingi kuna, balakisi oboma soso, nzoka obomi na mwana oyo otali zemi ya 9 mois, esali oboye, oboti mwana koli, akokisi so 9 ans, 10 ans, okoki obomi mpo ozwa bolingo ya mobali. Ntango mosusu mpo ozwi bolingo ya une année, ya 2 ans, mais operdre mwana 10 ans. Bolingo ya une année, 2 ans, mpo mobali yango aboyi yo, ayaka ne kaka mpona koyiba, ayibi yo na mwana. Après na suka ti suka mpe ovandisi na mobali yango te, alakisi yo bolingo ya 2 ans, asombeli yo mituka, bandako, avoyage no 3 ans, 4 ans après atiki, okomi no femme seule. Okoma raisonne: faki nazala nanga ata femme seule, mwana nga mbe ere akokisi 13 ans. Ayibi yo na mwana, mpo monaka yango babiki ediambe yaka kaka mpona koégorger na koyiba. So yo okoki oluka succès mpo star ifa asimbaka simbaka, akotaka kotaka, asi oke Nzambe akokomisa motu star te. So ye nganga azokomisa star, nganga akosi oke bon, ndenge oye awa, nga na bombi yo, asi oke nde ye abombi yo, Nzambe akobombo te. Preuve ndenge na ye mona nganga okufa, so eboyeli ebembe, okopia pema te. Mais toyoka Nzambe asekwisa Lazare. Oyo Lazare asi akufa, après 3 jours bakunda ye, bato babosana, asekwa to te. Mama, olingi omona nini? Oyo akufa lokola mwasi ya Lot, likolo kolinga komona toma, omona oyo Baswahili balobaka wana tama motema dukuduku. Mama, Nzambe asali mingambo na ndenge na ye. Bokozala bwa bacamarade to ta mosusu nde toya bacollègue boye. Mama, neti ngabe mpo oza na ndako ya cher, nga mpe naki oluka ndako ya cher po to mosusu na bagrande sœur na tobotami libotama, me biso so toya nde mo te, bamapasa baya nde mo te. Tama yango ya nini? Mokili ozoluka emona mokili, mosala yango yango wana. Mokili balobaka kaka, mokili bamonaka kaka, mokili ti mokolo baokunda yo nde koloba esila. Bamoni mpe okiti na libulu bwe swa, nde koloba esili. Osila nto oza na bomoi, okomi na mbongo ya kisi, ozala mpe moto apasi makasi ayefi ya libabe. Omoni ntina mokili balobaka kaka. Yo olingi okima mokili, okimela wapi? Il faut ozala na mitema lokola ya biso ya mabendeke. Ata bazoloba sede ya na bi ema te, kita nakosimba nanga kisi te, na okota ndako ya nganga te, mpo mokili emona na otambola makolo ti mokolo Nzambe akolinga aeleve nga. Mpo ta mosusu mpe Nzambe abe na vi nanga na otambola nanga na motuka te. Sikoyo mponi mpo to bacamarade, yo oza na motuka, nga mpe naki oluka motuka te. Motema epasuki. Ah, ozobengela nini? Obi mbisi nga nasala volotama. Motema epasuki. Mosala mokili yango wana, koloba nakini mbaso ya lokola lipa na internet. Me nga Karine Mokonzi, navanda na kini wana, naleki bajournaliste nyonso na succès. Okanisi babwakelanga te? Babwakelanga, ekozwanga te, mpo nga nao nabwakela motu te, ezwa te, contact eza te, nga nakota ndako ya nganga te. Zwaka niveau omona moto ani na succès te, moto ana succès te, me baobwakele mbasu na internet. Sikoyo ovandi, omituni ke succès Karine ayaki nango ndeni banda obwakele. Motema epasi. Non, comprendre mama na mokuse ke babandaki kobwaka mosilo ntanga nakota na nga ndako ya nganga te. Mama, nabwakela na motu te, nasimba kisi te. Ata obwaki, Nzambe akopermettre te, mpo Nzambe aza juste. Okobuka kaka olonaki. Mpo babwakelo maladi eza oseke yo mpo obwakelaka bato. Moto so akepa nganga na nkombo na yo ekozwa oseke yo mpo okotaka epa nganga. Aussi longtemps okota te e effet eza te. Contact eza te ekoma ta. Ekoma te. Nga na kini nazovanda na 24 wana témoin ezalaka mwana oyo nabokola na ndako ozala témoin. Tolala tolamuki na ntongo mpenza tokuta nie liboso ya porte nie. Nga na yo olala na chambre ka nde na linga olamuka retard. Camarade na nga mpe boyebi na nde mpe kobwaki boyaka otala nga ya mwindo aye akoma libanda benga na telefone Karine liboso porte no nie boye problème nini na yo olala bi ah nini nazoya kobima presse mais navandi na raisonne ke mama na ngai yebisaka nga ava kosala likambo tunaka azalaka na baconseiller nangi nabima mbangu nakei kotala na mwana nayaki ne na ndako wana mwana na journaliste na bokola abandi olinga mwana mosala mpe akomi nazongisa makanisi une seconde nabi te fo natuna nabenga mama alo mama nalalaki kama wana ngai otala nga mabengi nga lobi kuna na ndako libanda porte na nga nie boye mama yebisi nga bikobima te komona yango te kaka nde na oloba boye tya main libre ale bino nyonso na ndako na mwana mosala na mwana wana ozovanda na ye bino nyonso tya main libre bofukama bobanda olanda priere oyo nsima na nga bobanda osambela tobanda kosambela tobanda wana camarade na libanda moto afungola porte te prière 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 tosisi prière mama ebisinga ok yo kobima kutu libanda te mwana mosala akenda toka mabele zelo asopa likolo nango après soki asopi azwi pau abandi otoka wana pau abwaki na terrasse esili tobeta ta lisolo te mpona oloba nini est ce que eza normal série wana biso guerre équipe nationale na équipe wana basalaka guerre mais tellement ke nasambelaka na nga et puis naza mpe na baconseiller na nga eleka mpona koloba moto asalaki yango azwaki temps ya kozwa salite ya kozwa kaka koya kobwaka liboso ya porte na nga ana makambo alobaki epo abwakaki yango mpo na nga ayebi ke so ekari na moni yango soit akomi aveugle soit asali boye soit asali boye mais tellement ke naa na baconseiller nazwaki une minute et puis baconseiller nini oyo balakisaka nga kaka te ke yo efo luka mbongo yo efo ozala danger yo efo saka cher yo mpe efo jeep te bayebisaka nga kaka mama totamboye na nyonso yesu nde mokonzi na internet ya na makambo eleka komoni moto alali azolamuka eh, nga babebisi nga nzoto nga babwakeli nga wi parce que okendaka babomba yo okendaka na bakombo ya bato yango wana mpe baotanga kombo no kuna eza monde moko eza code mbala moko yo mpe baki obwakeli ekozwa yo parce que yo mpe obwakelaka bato parce que yo mpe okendaka babomba yo fi mwa journaliste na internet ando akumisa nga David Matadi Kibala vie na nga akosakana nga na Mathieu pa David susi ya poto lelo banda kangama na soki babengaka nini Grèce abota na kobota na ba Facebook akanga na soni mpona koloba yo olingi mokili emona ah! mama mokili oyo ata bamoni bato ya mokili bandimaka te luka nzambe amona yo tala osalela biso bavideo na bambongo nga so nana besoin poto deux jours nakei boyeboye bando okangama na grèce na biso toyaka na kinsansa ti toyeba poto ya nzela mai ya makolo makolo so mpe toya na banzela nini tozoyeba esu te mais tose retrouva na kati ya france mpo tokangani na biso matoi natalike mokili mosala bango koloba bokoloba bolemba ngai naosala chemin na nga nazosala ndenge nzambe aotambwisa ngai ate akopesa ngai na 40 ans to na 50 ans euta epa nzambe mpo ya nzambe eumelaka ya nzambe eza ya libela na libela eh, oyo bato ya mokili oyo ya diable osali na combien de temps 3 ans na ndambo 4 ans ozalaki na sante na bien tala sikoyo soki diable ndenge ayaka mpona oyiba ere okendaka kobomba mokendaka kokotakota kota okendaki kokota wana soki moto yango mpenza aza mpenza nganga solo yebisa yeke te nga makambo ye marché esu te site ezosimba esu te pavio babimisi nga basponsor bazosimba lisu te mituka emati likolo babriki sante ezosimba te naa mpe na mokanda te donc yo lokola oza fin bombanga makambo nyonso ezonga asalela ezonga. Ye azolakisa kaka otangela bakombo bato ke motu boye moto asali yo te. Ye oki otangela okombo te. Oye fa yebisa yo ndeke lokwa basali yo boye. Ok, simba mai, yaka na plateau mike ndenge omesana kosala wana. Ye fa salela obongo te. Yakomi kaka kotangela, okomi kaka nayebi moto yango oyo azosala nga boye, nayebi ye te. Oh, mpo omonake akomi limite, akomi limite, asuki ndako motangelo bakombo bato asuki. Sikoyo oyebisa ye, ok papa, lokola otangeli nga kombo moto, moto asali nga boye, alezongisela ye malheur oyo azopesa nga mpasi. Au retour à l'expéditeur, akokozongisa te. Moto aza na makoki ya kozongisa yaka Nzambe oyo azongisaka pema na bato bakufi, aopesa batrompe na basi oyo docteur abi yo na vino kobotaka te. Sel moto ana makoki ya kozongisa. Ah! Mama, soki mpo omonaka aza eloko te, yo yebisa ye ka lelo, benga ye: papa, nga boye boye, naa na besoin changement une semaine. Akoyebi so: mama, tozotala na kitatala mondire ka na yo ondire ondire mpona kolobaka ye pasuki. Okoki omibomba epa nganga, nganga ye moko azoluka lipa, ye moko azoluka voiture, ana na solution makambo na ye te. Yo oki omibomba epa na ye, yo oki okota etanke star. Mama, star yango koleka Jackson. Ok, lelo star tomonaki yo na mituka cher, toyebi yo na basaka cher, oya na plus de 40 perruque na ndako, pavillon, motuka site, yo moko bonne santé. Mais lelo sikoyo 2019 okoti yo ndeni liko ya divan na basaka ba Louis Vuitton, okoki omema yango soki omotala yango nde bongo moto akufaka, bato mosusu baye kolatela mpo ani mpo olukaki ya presse. Mais soki eza ya Nzambe, mama, ata olati elamba no azara, ozala bonne santé, oza na kimia, mpo Nzambe apesaka kimia. Mpo nde oza na ozangi kimia, oza esi na kimia te. Oh, bonne année. Non, oza na kimia te. Bonne année na divan bongo. Non, je ne fête pas, je suis désolée. Loba Nzambe yango asalaka te, oza na kimia te. Oh, ye efaki ndenge osala video, ozala na Louis Vuitton, ozala na lipapa na Gucci, obosani lipapa efaki obambanga na futela biye ezapi. Ah, omoni ke okomi olatela ngo na ndako, likolo ekomi oboya saka Louis Vuitton evandi na ya Gucci, mituka emati na babrike, mituka cher. Kwani olingaki Zaire eningana? Wi, eningana. Biso mpe tozalaka kaka mpona kotala, tokotala mpe me na suka nango. Mama, ere olala te, estce ozolala te na mutu sante wana nde ozomiyoka? Estce ozoyoka ngo na mutu? Ozoyoka ngo yo moko. Omoni ke bato nyonso bayaka wana, bayaka kaka libanga, bwakanga, yaka ekoyinda yo mpe ezala. Me ere moto akomaka na suka, yaya, oyo omona no mutu te. Ata mama no nda yambi yo na ndako, c'est pour un temps. Aza moto akobaye, moto abayaka moto te, eyaka Nzambe. O ok, no ntina suka eyaka Nzambe. So omoni ke nazwi na courage ayo te, parce que ya namona ye video nolobi, nayaki choke, nayoka ye mawa, nazongisi makanisi nsima na bi: ah, ndeko na biso mwa mobali oyo toye kokufa. Nakanga motema likolo ya rando, namona video asali, malgré aloba mabe nanga, me namonaka ya koma pale. Nakanga motema, natelike te, biso na bango toyokana te. Guerre ya ndule eleka même pas 2 semaines, hein, akufa. Bayebisanga akufa soki na 4 heures du matin. Nakoka yango te, na bandi obengabenga, naondima te, mais tosola te, toa na guerre ya musique. Mama, nalingi sikoyo te ya yo ekoma mpe bongo trop tard, po malgré tosolola na biso te, mais tellement bomelani nga motu te, barando mpe ka ya boulot. Naoka motema mawa mpona omona ke ata malgré rando, nakokokokanga motema te, namona malheur ya motu, namona motu akufa mpo toyokanaka na ye te. Te, niveau wana nga nao nakoma yango te. Nga malamu toyokanaka te, yo tosalaka rando, mais yo ozalaka kaka na coin na yo na bagucci na yo, yo ozalaka kaka na pavillon na yo, yo ozalaka kaka bien. Wow, eh, eza mpe fierté na nga ke nayokanaka te na motu mwa pavillon. Ero lisusu rando na moto azongi chez les parents. Ero mama, naa na posa te na biso ondimela nga to tokóma bacamarade to to te. Nayebi so kaka, mama, ndimela Nzambe. Et puis niveau na yo okotaki bandako ya nganga wana, ka oyo okomi nango, okomi na niveau moko, mama, esenga mpenza combat spirituel. Nzambe ba David, eh? Nzambe ba Moïse, Nzambe ba Olangi Oshwe. Il faut banda nano nayebi so banda nano prière no place oza place otala video na nga na motema no mpo oyoka no bato soni mpo bino bosala makambo mpo na bato mokili emona mokili elobela mama mokili ekokunda yo la vie continue place oza lokola oyokaka bato soni kaka na kati ya motema banda osenga nzambe pardon senga bato nyonso oyo ocrea baproblème ofinga pardon bamabala bato opanza mpo bino sikoyo tala différence anga na bino nga asalaka barando na mosuni me na molimo mpe naa na place na mibomba donc mpona koloba ke ata nafingi yo na internet soki oyo oluka nga na ndenge ya esprit na molimo okuta nga te naza protégé par le sang de jésus donc okosuka kaka ke mwana oyo mwana oui parce que naa na place na bombama mais yo ere ofinga bato olukela bato baproblème obombama wapi koto okenda okota kote epa nganga nganga ye moko na osa solution sikoyo tala lelo nde okomi boye nano otangi bakombo bato ta na bacommentaire esili te komi te karine moto asali ye boye amo bachange te eza fere te eza jf ifonge soki jf ifonge oyo oh, afinga mpe jf ete eh, afinga mpe boye afinga mpe boye ye ozofinga bato ozosala barando na bato mama obomba bano epa nganga nganga aza eloko te siko tala place osuki nganga aza api benga arenouvele makambo omonake na nganga akomokipe na nganga mpe akomiki otangeli ekomba moto aluki moto aona vitre azomonana te bobotami na motu boza bandeko te likambo moto azosala olande pourkui mpo ani folandisa moto wana kolandisa te yo sala makambo na yo oyo mpo yo ofinga bato nga mpe nafinga te ere bato balalaka yo yebi eloko asalaka sikoyo omoni différence biso nyonso tofingaka biso nyonso tokretchaka biso nyonso tosalaka mais mpo ani nzambe opermettre ya yo oyoka nango soni boye ebima ntina miso ya bato oyo mpe na bato balingaka oti mpo nini baobengo te ke ah te eta oyo okomi koleka na kamera te mpo réellement so ezalaki fimbo ya nzambe te omoni yango osalaki video okanga ye liputa okomisaki yango kitambala sante poso obimisaki na ndenge ozalaki soki ezalaki mpe fimbo ya nzambe te bato balingaka benge baya batya mbongo te sante okomi nango koleka na kamera te omoni ndenge oza boye zwa na repos totyeli yo provision tosali boye tosali boye batama mais ti ozomona internet ekufi te kaka internet yango anda oleka kote banda okumisa elo kaka yango ozoleka mozomona réaction echange mpo na olakisa ke soki oyoki te mama tokundo nga na oya na matanga no mpo nde nalobi no boye so oyoki te ondimeli yesu te ochange te otiki bikotakota na wana te mama tokundo video oyo baotyango na bapage comme dame Karine alobaka e Karine alakela nga kutu m'en fou ata bolobi l'essentiel lokola nga nayebi ke nzambe nde fin nateyi yo mpo na bo mokolo ya suka nzambe atuna nga ke omonaki ye azokufa oteyaki te naloba o nzambe toyaki na rando nzambe ayebi ne rando te donc lokola naa na explication apia nzambe te mpo nzambe ayebi rando te mama na oteyi yo moto akoloba ke labaron esopi yo labaron opesi ye makambo labaron naza kutu kuna te mpo epa nzambe na koexplike nzambe makambo te na koexplike kosopa te na koexplike rando te mpo ayebi yango te hmm? mpo ere nabetaka bakara to ere tokipanaka te c'est parce que nayebi ke oza bonne santé ndenge yo clashe sur nga boye tofingi lobi nga mpe na ozongisa mais eta okomi tala nde okomi na maloba dede nga mpe nakotaka bikota kota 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 yo moto ya bikotakota na suka okomi lisusu o te nga nde nabe nabomba mosika soko apres nzambe yesu apres nga apres nzambe yesu apres nga o oh, yo moto moko moko ozala na de chemin yo moto ya bikotakota okomi lisusu na yesu ndeni mpona temps oyo nzambe atiki yo na bomoi eza temps opona osala choix bible elobi to mpe nalakisi bino nzela bomoi na nzela ya kufa nzela bomoi na nzela ya kufa bible elobi me bible yango moko elobi nga nzambe nasengi bino nga nzambe nateyi bino bolanda nzela bomoi donc na nzambe akoti mpo na intere na yo intere na biso nzambe akoti mpo aloba ke mpona nzela bomoi yo siko moto ya bikotakota ere eyindeli okomi na suka okomi ke o oh, te apres nzambe yesu nga te na place oloba bongo mama banda kosenga bapardon senga nzambe pardon banda na nzambe. Senga bato nyonso ofinga bo bato oyo ofinga, bato oyo ocréa baproblème. Yoyebi bato wana kote babatama, kote bakutaka. Ntango mosusu yo babikota kotano okotali na premier niveau, ntango mosusu na deuxième, bango peut-être baa na 10, 11, 13. Automatiquement baoneutralize yo, bakofina yo. Biso soki bafinaka biso te, mpo eza olingi ofina me ngai nabombama na makila ya Yesu. Automatique kuna oleka te, kuna balekaka te. Nga moko kutu témoignage nango, omonaka ndenge bato ya minene, bakombo ya minene, bagrand balukaka baécraser nga. Moko écraser nga ndenge nini? Na minu mabolongo na nga, dîme na nga nazangisaka te. Okoécraser nga ndeni? Na wana kaka kokotisa Nzambe banyongo. Soki eyindeli nga, souviens toi de moi, Jésus. Yo kutu oyebi mbula otya dîme te. So ozwi elamba mama Gucci, soki mpe ezalaka ya faux, soki mpe original, yo moko moto oyeba, Siko ere okomi liko ya mbetu, nde okomi na kombo ya Nzambe, Mpo neti nga kari, malgré badélire, malgré makambo nyonso nasalaka, ta mosusu ata na mwa moko nazwaka ata une fois ya oteya, mpo nayebi kaka na caméra oyo bato baolanda nga. Moto mosusu aomona nga te, moto mosusu asolisaka nga te, tokutana te, mais à travers kaka ndenge alandaka baémission na nga, moko mosusu akutani na mateya na nga, ta mosusu abongoli mpe motema, ta mosusu mpe atiki mambo ando asala changer à travers mateya na nga. Et puis ere asali bongo à travers mateya na nga, onga kota lilola, Nzambe aokote sur nga. Ya lokwa nde toka na bapasteur: "O oh, pasteur wana ndumba, pasteur wana boye." O, mais aza motu nde tokondana na bapasteur. Asalaki boye, ekuta atongaki seke Nzambe ne aza ya lokuta te. Pasteur aza motu. Ere akóma kote, ezaka juste Nzambe autilisaki comme instrument. Alors yango mabe moi bato bateyaka biso, tokondana. Motema epasi. Bato bateyaka biso, tokondanaka bango te, totala bacomportement na bango te. Yo yoka mateya, yo yoka oyo ezobima na monoko na ye, zwa part na yo, kende koluka kotala te, mpo kokanisa teke Nzambe okita ye moko alati ko bapemba banzoteya te. Osala kaka à travers bato. Et puis Nzambe asalaka ba à travers babiso oyo, parce que biso toa batémoignage. Mpo nga soki nao te, ere naoloba makambo na nga eza lisolo te. Preuve, ndenge bino nyonso bomoni Karine Mokonzi koya na internet lelo, banda na ye internet, bato oku baye nsima na nga baa na mituka. Me nga na ya internet na succès na nga, naa na mutuka te, na motema ebetanga te, mpo nazozela ta Nzambe. Nakoloba teke te lokola bato nyonso na internet bango na mituka, mokili emona nga mpe naki oluka. Yaya, naluka nazangaka pongi. Ere ekobalukela nga, ezongeli nga, nazala na mutu. Ere nakomokata bilamba, nozala na mutu te. Na préféré natambola makolo, nazela ta ya Nzambe. Mokili eloba, eseka biso, topesaka kutu mokili litoi te. Yo moto okoyeba, mpo ere ekoyindela nga, mokili bazala wana kaka mpona oseka. Ere okokufa, mokili ekoya mpe mpona kokunda yo. Ntina mokili yango wana bazalaka kaka mpona olembisa bato, mpona koyokisa, mpona babenda yo ozonga nsima. Ntina mokili yango wana, ovanda otalaka e baoyo baye nsima na nga, asali boye, nga mpe fona sala boye mpona alakisa moi. Ntina mokili wana ya siko mpo babendo, mokolo kose retrouve osimbi motu boye, boza te, obengi numero eleka te, ose retrouve yo moko. Okolimbisa, Nzambe olimbisa, mais conséquence okosubir, conséquence okofuta. Wana na yangi nayebi so wana efo oyebango. Ata nde nateyi yo boye, ondimeli no Yesu lokola mokonzi mobikisi, bandi osenga lisumu. Kokanisa te sikoyo ndenge ondimela Yesu ke te nde sikoyo nakoma osambela: "Nzambe, elimbisanga mama nyonso nasalaki." Nzambe aolimbiso, nakokanisa te kaka Nzambe alimbiso, bandi oseka te. Conséquence ya makambo osalaki, bakoto okotaki, baprotéger, conséquence il faut subir ya grave. Yango wana osubir conséquence malgré ondimeli Nzambe. Donc oyo kutu naza obligé yo te, na osengo nde mpenza wana ndeko na nga te, tomonana te, toya bacamarade te, naye kosengo nde mpe balobaka do kotolo. Mama, ndimela Yesu lokola mokonzi mpe mobikisi. Mais malgré ondimela ye, olinga olinga te, mpo nga nasengi yo, mais yeba ke noleka, pas de problème. Malgré okondimela ye, makambo osalaki, bakoto okotaki, koto okende omibomba wana etanke star. Baconséquence nango ofuta nanu bandi te. Oyo wana ozomona ya oyo nangi na biso vérité, ezaka début ya commencement. Conséquence ezala grave, mpo mokili il faut mona Nzambe alingaka komisa motu na suka, mpo mokili emona mpona koteya baoyo baoya nsima. Conséquence il faut futa. Sikoyo il faut yeba conséquence yango eza nini. Kote oyo banda okei babongo, banda olobani, mpo Nzambe aza jaloux. Nzambe efo motu nyonso, Bible elobi: "Tout genou fléchira au nom de Jésus." Bagenou mabolongo nyonso efo efukamela ye. Donc elakisi ke so oza na baproblème, okomi na suka, il faut lelela nde ye.